Kesengo tango tokuta na kabiso na bino pona kobeta masolo ya Congo, émission en population, émission na bino to kundola, émission baimboka solo solo oyo balingaka Congo ekende liboso, surtout bande ko na biso bozoma libanda ya Congo na mboka bapaya bolingaka boye ba ete Congo na bino botika eko kende ndenge nini. Actualité politique bande ko balandi esengeli boye ba ete makambo ezali ebele kasi pe na o etali société ba dossier ezali ebele tokobeta sete na o etali dossier oyo koleka na BDM tokobeta c'était na oyo koleka entre mwana mboka Papi Matezolo oyo akozala invité na biso ya mokolelo na mwana mboka ne mwana ntemi eloko nini ezali koleka ya solo bande ko balandi bolandaki bino moko na Congo central bolandaki ndenge nini na bamboka oyo ba bien ya mwana mboka Papi Matezolo ezali batumbaki na ndako na ena domicile na e privé mais jusque là atikala koloba te. Mwana mboka Papi Matezolo a trahi mwana mboka Etienne, mwana mboka ne mwana nsemi pona nini bandeko balandi tokuluka toyeba yango eloko nini kabodi bandeko wana mibale pona nini mpe bandeko mosusu bakomi na insécurité botunaki lisusu na oyo etali ne mwana nsemi bokolanda bino moko ndenge nini ti lelo oyo mwana mboka azali na kati ya ndako bakoluka ye eloko nini ye asali bokomona bapolisi liboso na ye bokomona baatake oyo esalemaki entre bamilitant na ye badepte na ye esalaki mort d'homme bolandaki bino moko eloko nini eza koleka exactement ebandaki moke ezu en plein mosusu ntina mokolelo tokocomprendre te tv eza radio te esengeli tokutana na baimboka mpo tosolola tokokutana na mwana mboka oyo azali invité na biso na pokwa lelo vice ministre ya ITPR kasi toyambi en tant que membre to mpe ne Congo mpo atalisa biso eloko nini ezali koleka na Congo central topesi ye mbote mwana mboka Papi Matezolo mbote ndeko journaliste mikolo ebele ogarde silence na yo bandeko bako comprendre te ba événement malheureux eleki ebele bato bakufi na Congo central ogarde silence na yo ti elongo kuna ekomi na Kinshasa insécurité non seulement ça ba membre oyo bazalaki na cabinet ya ne mwana nsemi bako se retrouver sous na yete ba keina Papi Matezolo likambo kama lisusu za yete Papi Matezolo lobi awa 40 communautés ya bangunza baye kozala sima na yo yo zali spiritualité yo bakozali politique mais okomi kokende na ba spirituel ko soutenir yo mwana mboka Papi Matezolo wana kaka ezali kaka mbongo pouvoir apesi yo ndenge lelo komi ministre okomi mbeni ya Kabila lelo bakomi ko fragiliser budu dia mayala po kaka yo koti na masolo kokende na kozala ministre ekaboli yo na mwana mboka ne mwana nsemi ba congolais ba ko comprendre te lelo ba kolinga ba comprendre awa na Kinshasa pe libanda mboka ozali lelo yo moto yo okopesa makanisi na po ete solo e bana vérité bana na masolo ezali koleka na budu ya mayala na yo mwana mboka Papi Matezolo malobeze pa na yo ndeko Flavien d'abord na websa que biso ba Congo balobaka moto akufelaka alobaka maloba kitoko te yango wana ezalaka malamu o garder silence parce que soko kufeli mingi maloba na yo ezala malamu te yango monaki que tango na monaki motema na ngai ezalaki touché omoni ba bien oyo osali na pasi ozwi na pasi batumbi ndako na yo batumbi ba chambre froide batumbi ba boulangerie na zokaki makasi pe na kufelaki alors la monaki soki na lobi na lobaka mabe oleke na loba mabe parfois bato ba comprendre ngate ezalaki mie na garder silence yango monaki nazalaki na silence et pour lobi que peut-être nazo kende zwa batu to pona komi na mbongo to ndenge nini na loba na bino que ngai pona ngai richesse ezali makanisi les idées peuvent construire, créer les richesses, alors que les richesses peuvent partir sans pourtant en avoir autre. C'est-à-dire que les lots au cause de Nambongo, ce que zangi makanisi, ozangi ba idée, ce qui mbongo wana eke, ozangi ngo libela. Mais les lots cause de l'autre côté, mais ce qui makanisi ezali au créer richesse. Donc là, makanisi que naza vraiment Nambongo te, naza l'autre côté, et que
tinaza awa naza na bato baye kotala nga na yebi bangote même ba numéro na bango na yebi bangote na yebi bakombo na bangote ils sont venus de même oyebi qui na physique tozwa banani o ya décantation mungwa ça kotie mungwa ba charge positive ba charge négative la place positivité c'est-à-dire peut-être naza chargé positivement et que bato ba moni que il fallait que s'attacher na ngai bazolanda place nga na 40 communautés na lobi ke na yebi bangote bayaki parce que ils ont été touchés mutu oyo yo yebi ke ndako na batumbi yango eza rare de Congolais oyo bako garder silence au garder silence pour porter mutu plainte bien au contraire na zwaki courage pe nazo profiter na occasion oyo j'ai présenté les condoléances à ma famille nyonso bazala ki attristé na ba événement wana pe nazo réitérer sous ba condoléances wana na lobi ke Babiloko wana c'est rien. Nous sommes venus avec rien, nous allons quitter cette terre avec rien. Ceux qui battent Monaï qui affaiblir Ngaï et Zaliko à s'attaquer à Babiloko wana, ils se sont trompés parce que mes idées resteront. Ce seront les idées qui ont construit ça. Je suis quelqu'un qui n'est pas orgueilleux, je suis humble. Parce que c'est dans la simplicité qu'on construit un vrai homme. Et vous voyez que Ndeko Nelson Mandela, il y a qui Abuka Mabanga, Abuka ki Mabanga, il y a qui yende icône, les loba olobela. Donc ils ont parce que, comme disent les Français, les actes parlent mieux que les paroles. Moi, je crois que mes paroles ne valent rien. Que na bandoloba, ba action ya ngonde loba kamingi. Et puis tant mususo nazota la nazo raisonner na mona netika kezandoto. Na ndenge na linga ndene mwanda tsemi. Na ndenge na se donna na makambo na ye, pe na ndenge na s'investir na mwanda tsemi. Parfois je me dis comment nous pouvons nous trouver na niveau oyo. En tout cas, je me pose beaucoup de questions, mais évidemment, Balobakango, chaque chose a son temps et qu'on ne pouvait pas éviter nani destin à Moutou. Mais ndenge olobi que moi j'ai trahi ne Mwandatemi. Parce que vice-président, vous avez je suis en train de vous dire ceci. Je le dis et je le répète trois fois. Je le dis et je le répète 3 fois. Nemwandatsemi pour moi c'est un maître, c'est mon guide, c'est mon père. C'est-à-dire que le paix que je peux faire pour lui c'est de le remercier. C'est-à-dire je ne peux pas intenter action moko ya mabe même tina zaboye vice-ministre passion na ngai souci na ngai za pa na ye mais yende papa na ngai amona yi qu'il faut a frapper a punir nga papa atendi bato ba attaquer na biloko langa mais comme aza papa amona yi que moi na comme na moi biloko faut ba punir ye ba s'attaquer na biloko na ye papa na sengi yo merci moi na zo vivre na kanisi na otonga susu mais ezala biloko moi na yo je crois que c'est ce que je pouvais dire mais moi je n'ai zela ke yo kubimisa maluba mususu kuma misasu maluba moi na mawa yo mtu zali batumbi biloko na yo et puis revendiquer te ba bien na porter plainte lobi parce que tala kaka papa ya moni ke po ye papa moni ponga la kende liboso faut ba détruire ngai. Alors je peux lui dire que merci. Mais au moins, moi je crois que je ne peux pas m'attaquer à lui, je ne suis pas contre lui, je ne l'ai pas trahi. Personne. Mutu mokote même ye mokonde ko mwanda tsebi mutu mokote akotika la kolobake o trahir rien na likambo songolo. Batu mususu bazo pata balobi non mwanda tsebi mapekisa kiyo okende na gouvernement. C'est peut-être ne pas connaître la vérité. Moi je vous dis ceci, bande kolangai. Ngai na bano boya makamusu papa na ngazo balanga makambo nazo discuter na boya makambo papa na ngai mais na tikala ko boya likambo ni mwanda tsemite tout ordre que de mwanda tsem me disait d'ailleurs je croyais que ces désirs devenaient des ordres chaque fois abano le balanga makambo je faisais ça sans penser. Croyez-vous un seul instant ne mwanda tsem apexanga na ke na gouvernement na kei je le ferai pas pour preuve nazo sabino parce que bino boyebi vérité peut-être. Ngai, je n'ai jamais donné mon nom comme membre du gouvernement. Tant que tu as constitué liste, il y a délégué à Bedem, mais mon nom n'était pas là. Il y avait le nom de Mwandatsemi et le nom de Maître Fula Matingu, Oto Tchakuna. Tant que tu proclamé gouvernement, comme mon nom est bimi, j'étais touché. Nayoka Mawa. Parce que je me suis posé la question, qu'est-ce que va penser le parti? Parce que Ngai n'a pas la carte de la liste où il va déposer. Heureusement,
liste wana ngate muna komango liste wana ngapete muna deposango c'est-à-dire bakoma liste wana ngana za matadi bakenda ko deposango na ba nani zola oyo azalaki directeur ya cabinet ya ni Mwanantsemi le na tongo oyo ya nomination nanga nakenda na mona ni Mwanantsemi na ipsi ke gouvernement ebimi banomenga vice ministre olobi nini ni Mwanantsemi ayebisi nga boye na yoki mawa effort au BDM Assali, il fallait pas tout comme à niveau oyo. Mais que voulez-vous? La politique de siège vide ne paye pas. Kende na gouvernement bunda pour que même na ba poste ya ba compagnie, ya ba société, o me ya kozwa quelque chose pour na BDM. Je te soutiens parce que alobaki nangal kambaki Congo alobi ke kufongo da bandoki kakukondo wakuko. C'est-à-dire na réunion bandoki muninga na yo to ndeko na yo azangate. Yango bomona ki la preuve. Pour la première fois, les militants tout bankengi ba o balataka bleu rouge ya BD ba côté la parlement. Au mona bango kuna yo ndimi ba garde personnel ya Mwanantsemi ba côté l'Assemblée nationale yé mutu abomba ka bango ayebité. C'est-à-dire éprouver que jour à investir ba militants ba ya parce que ngana ne Mwanantsemi to beta kati to solo la pe to bongisa na biso. Donc soki mutu ayo lo bakengana trahir ne Mwanantsemi qu'il me prouve. Et lo connu oko kabola bino. Eloko kabola bino lelo yo ngala lobakango po batu bakufa nazo répéter na bino boye ngai naza politicien nazali na ligne ya bandeko Kasavubu ya bandeko Nzezalandu ya bandeko Nkanza c'est-à-dire que naza politicien ba analyse pe ba conclusion on a cause fois la basée sur ba analyse politique ndeko Mwanantsemi aza religieux azana ba ligne ya bafumo kimbangu ya bakimpa vita ainsi de suite bango la ligne na bango ba conclusion na bango bazwa kango par la foi. C'est ainsi que te kota la BDM on a créé deux branches. Okay. Une branche politique et une branche religieuse. La branche religieuse était gérée par lui-même ne Mwanantsemi comme patron. La branche politique était gérée par moi votre serviteur. C'est-à-dire ngeloba makambo etali ono batu bakende lola to batu bakozwa bénédiction etali ni Mwanantsemi mais makambo o etali ke ba analyse politique ba négociation to ko déboucher ya parti okende wapi etala ki ngai mais na moment o ya ko koma que ngai na lobi ke photo kende par exemple na dialogue to sala boy mais ba ingérence religieuse et comme ko étouffé ba analyse politique yangai c'est là où il y a eu débuté le problème. C'est-à-dire problème yangana ye ezala ki te que non que kinganda trahi kingandi non, c'est-à-dire que nous avons une vision. Vous avez une vision religieuse, moi j'ai une vision politique. Alors ngana pesi vision nangai ndeko ngai photo ye ba yango pe bino bozolanda ngai bato belé balobi non fallait qu'on se soumette na religion, fallait qu'on se soumette na spiritualité. Je le crois. Mais oyebi ke ndeko Kimbangu azalaki puissant mais Kimbangu azwaka indépendance ya Congo te soki la spiritualité ko zuisa batu victoire pourquoi Kimbangu yemko apesa victoire à Congo te? Si la spiritualité pouvait faire vaincre les gens aujourd'hui l'Israël n'entrera pas en guerre. L'Israël n'entrera pas en guerre parce que ils vont seulement prier. Mais on dit bien que la prière a sa dimension. Là aussi, allant la sienne. Voilà, pour vous dire que ne Mwanantsemi asa spirituel à cause de la makamonyonso, je le crois, tant mieux. Sans la politique, ils n'iront nulle part. Ça, je vous le dis. Parce que au Kosambelate, pour négocier à l'invisible, il faut qu'il y ait un individu à qui de négocier. Voilà pourquoi nous avons crié. Les spirituels doivent prier pour les politiciens, afin que ceux-ci puissent, n'est-ce pas, être revêtus du courage à défendre leur pays. C'est ça la vision. Voilà la dimension wana. Tant que comme ngai nazo prôné politique et que spiritualité et zo linga sous que ngai na prôné politique wana. Moi j'ai dit ceci, bande kolangai, il n'y aurait jamais eu le 4 janvier. Ceux qui n'avaient pas les politiciens. Peut-être que non, les Mwanantsemi avaient peur, ou bien les Mwanantsemi craignaient qu'on puisse l'attaquer, qu'on puisse l'empoisonner. Mes frères, je m'adresse à vous. Croyez-vous que, plutôt Kasavubu, Lumumba, Kanza, Bakolon,
bazo s'attaquer na bango mais se permettre ba condition na avion fabriqué par les blancs ba kenti na Belgique ba que de négocier indépendance. Si ces gens-là avaient peur, est-ce que les autres ont indépendance? La peur, nous devons la braver. Est-ce que vous comprenez? C'est-à-dire, c'est là le courage. Les politiciens doivent braver la peur. Et nous nous sommes dit, malgré que dialogue ezali, ngai na okende na cité de l'OIA, il faut que je puisse apporter les messages à Congo, les messages à Bedem, les messages de la nation. Parce que si nous ne partons pas, qui va apporter notre voix? Personne. Voilà un peu la différence qui a fait qu'il y a eu contradiction entre moi et mon maître Némoana Ntsemi. Mais je ne l'ai jamais trahi. Personne ne peut me prouver. Personne. Alors, moi, le poteau, on comprendre que vous allez ministre et puis député national. Là, il faudrait que Matobaï Bayango. Moi, Namboka, Papi Mantezolo, spiritualité, politique, bon, Batumi Baye Bagate, on est à Masola Kati, Papi Mantezolo, mon apoto, Foboy Bayango, Atanga Napoto, Avanda Mingi Napoto, Papi Mantezolo, Azongi Namboka Nae, à Koti Naboko Nae, à Bandi politique Namboka, Adali, homme d'affaires, Azosa Makamunae. Papi Mantezolo s'est retrouvé pour mener Moanatsemi, Baki, Sikamoko, Papi Mantezolo, Bakabouani, Nane Moanatsemi. Et le connu, c'est que Papi Mantezolo a Kende, a Kinanguma, ou à qui était de cabinet. Obibe Mbutazola bakende ko déposer liste ya batu mais Mbutazola a diété le cabinet ya Nemo Ntsemi akei ba misusu bakei ba misusu ti lelo baza ba vite ba ko kanga kanga ba ka bazana na Nemo Ntsemi zoka bazali na yo départ massif ya ba grande personnalité pembe na Nemo Ntsemi bakei na oponani pour batika de konate non ndeko ngai oyebi que vérité to mwinda ata kuto tiango na se mesa batu baoyeba ke lumière eza na se mesa, c'est tout simplement ça. Ngai na kenda kite, c'est-à-dire que tant on a moni il y a une contradiction. J'ai voulu que vérité ya ngomoko elo bala place nanga na mitiaki na pembeni, je me suis mis tout simplement en retrait. Mais tant que batu belé bazo partager la même vision que moi, ba moni que malamu toya ko partager vision wana nayo, ils m'ont suivi. Mais moi je suis en train de vous dire que je suis toujours là en train de continuer la politique. Vous avez dit que le 4 janvier 2016 ne mwananse malobaki ko pour la province ya Congo central, pour na Bedem, pour na ba Congo nyonso na pesi politique qui na bino na maboko Papi Mantezolo. C'est lui qui a fait ça. Il a fait une prière. Il a fait une cérémonie. Vous avez dit que Mwananse a fait une cérémonie solennelle pour moi, pour dire que moi je quitte la scène politique en faveur de Mantezolo. Et pourtant j'étais le plus jeune. J'étais le plus jeune de tout le monde. Ne Mwanantsemi a sali discours on a kolobake alongwe na scène politique et ça là qui polémique va monsieur babi que non ne Mwanantsemi c'est parce qu'il a eu 2 millions de dollars oyo et après consultation ya kutana na mwana mboka Joseph Kabila ne Mwanantsemi atiki politique akena ba Congo central alobela ngopé to lobaki pendant que no politique mwana mboka atiki parce qu'il y a ça zumbongo mais si comme ma politique azongeli bon place on appelle toujours comprendre c'est dire que ndekola ngai ngana aloba boye ne Mwanantsemi c'est notre patriarche spirituel. Et ne Mwanantsemi massacré comme dauphin. Dauphin peut changer kayete. Ndenge zawana dauphin atika la kalibela. Si naza dauphin ne Mwanantsemi na makabotali politique. Pe na koti na kati ya politique oyo toko mema mission oyo ya confia biso tina suka. Et moi je crois, je suis en train de vous dire que je n'ai jamais trahi ne Mwanantsemi. Et ne Mwanantsemi masala prière à makasi oyo ya loba que mutu nyonso akotelemela yo na sengi na bajeni pe na bakulu batelemela yo na liboso na mpandi partout ba encercler yo oyo akotante na vie na yo ye moko akozala attaquer asambela le 4 janvier 2016 peut-être yango ozomona ke nzamba azobatela nga malgré toutes les attaques oyo bazosala ngai je suis toujours vivant, je suis toujours tenté de vivre. Bamosu bazobenga nga démon, bamosu bazobenga nga petit sorcier, mais c'est y a pas vraiment de petit sorcier et démon. Comment qu'il a commodé? Oui, mais ndekola ngai oyebi ke démon peut-être batubele bakansaka quand on vous dit démon mbala moko fosilika. Démon elinge loba esprit, démon elinge loba divinisé.
quelqu'un qui est divinisé. C'est-à-dire un démon, il peut avoir un bon démon et un mauvais démon. Non, un mauvais démon ko na Congo dia tunaye na moi suka akoma pe kuna ke yo kabila tinaki yo pembe na epo espionaka ye. Ozali ndeko na ngai batanga ngo na komaki eloko mo boye pe na lingi à l'intention ya bandeko na biso bazolanda biso pe mingi bandeko na biso ya parti BDM. Je veux que baliye balikambo moko pe histoire o na lobela ki bango jour ya suka o na tena réunion na siège na lobala bango boye oyebi ke na mboka mo boye na ville mo boye mutu mo boye azali na mbongo ebele azali na ba magasin na ville. Et chaque matin, mutuana tango la magasin nae, abano kende kuta un fou liboso magasin nae. Alors mutuana abano pesaka ordre ba garde nae, ba beta fou wana parce que fou wana bano linga ko lala ka liboso magasin nae. Alors jour moko boye aya akoma wana amona fou wana babomiye. Ah alobi na sepeli comme fou oya lala ka mingi liboso magasin nanga comme ba assassiner c'est que magasin nanga yo la propre o lala sur la magasin nanga te. Mais tant que na kati ya magasin lobi natala nano ndenge babomela ki fuwana afongoli ba caméra na surveillance na moniteur atala amoni ke fuwana bano bunda bitumba na ba yibi o baninga ba ya ko yiba na magasin na ye. Donc fuwana abano défendre magasin na ye yango nde ba voler wana ba chaki yembeli mutu wana regeta ka lobi na kanisa ki fu oyo abano me masalite na ndako nanga or yende abateli magasin nanga fale ba yi bango abateli donc akufi pour magasin nanga na lingai na lobala bande ko boye batebele ba kanisa ki ngai nde na bano me masalite na BDM te nazalaki nde le seul fu oyo abano batela BDM e bango ba kanisa ki ndenge ngala ke c'est-à-dire ba bominga nde ko boma metamba ko tala na moniteur na bango ba ko sentir que oui Papi Mantezolo azalaki mutu oyo abano batela magasin oyo za BDM. Peut-être va vous regretter, mais peut-être vous allez trop tard. Pour vous dire que je n'ai jamais fait une action contre BDM, même jusqu'à ce jour. Je suis ministre. Même dans le discours, dans le traité, jamais je n'ai mené une action pour qu'on nuire na BDM, qu'on nuire na mutu. D'ailleurs, biloko nangai ba sakajango. Procureur de la République a signé la plainte. Je dis, je ne vais faire aucune plainte contre inconnu, malgré tout yebi batouana, parce que lobby, soki ngai na sali mabe na batouana, bako bosa na kenga na za victime, bako michaba victime pamba. Donc na ndimi na zala na ita na victime, na limbisi bango, parce que ça nga pour la député national, molobelia. Non, pour la zaka ka député, mais c'est parce que pour dire que mon peuple périt par manque de connaissances. Ils n'avaient pas cette connaissance, ils ont fait ça, je les pardonne. Merci vraiment, les lopone sengomingi parce que garda qui silence, kozo ils allaient pas si toujours lukayo, ozo bana kolobate na kolobate, exclusivité moi na mboka pape Mantezolo alobi na tokundola. Sengeli boyeba mbala ya liboso mwana mboka pape Mantezolo afungola motema na ye aloba o ezali kati na ye mituna ezaki ya bino totunaki ba question sans tabou mais toyo kabona te na 30 secondes mwana mboka pape Mantezolo eloko zoleka pa ne mwana nse misikoyo ba debt na ngiringiri elongo na ngiringiri ekome pa na ye ti loso okomi ma campagne entre ce kaka ya bensek au moins on dirait guerre eza wana ba policier na ngambo bataillon te to comprendre te ne mona sempe na ngambo ba wana ba bakufaka te ba depte na bino wana bakufaka te bango bazo meka magie to mona ba miso bakufaki to mona le bemba policier te mais to mona ya ba depte bango abundaka ba ndika na bani bakufaka te na bokoko mais to mona ki bakufaki siko ba blague wana population avant de pembeni bazo sentir en insécurité et donc on peut ça comme message parce que yo za moto vandaki na kati ya masolo et donc nous de kawana un message pour nous clôturer émission na biso na lina lo bala bande ko ngai ya BDM pe batunyo so bazali e pa ya grand maître le mwanda tsembe nzambe abatila ka peuple ya sana masumu te ya solo soki to yebi ke to sali masumu to tubila soki ya solo ngai na sala ki bino mabe nzambe obatela biso. Mais ceux qui n'ont pas été mabete, boya botubela, parce que Dieu ne peut pas protéger le peuple au Yazala Masumu. Et de deux, totika kokotisa bamakambo o nzambe, parce que nous avons toujours eu des enseignements, on n'attaque pas à un innocent. Comment le Mwandansemi, Oyo a soutenu le dialogue, Oyo a soutenu le glissement, peut s'attaquer à l'institution. Il y a beaucoup de députés nationaux. Comment peut-il s'attaquer à l'institution, même son parlement, où chaque mois,
ndeko ne mwantim azwaka salaire na ya ki député mais ce qu'on doit reconnaître sous ba institution wana te. C'est-à-dire qu'il faut renoncer à bas salaire aux députés. C'est ça le message que je peux donner, le message de paix, le message il y a retenu, le message il y a vérité, parce que c'est la vérité qui peut nous libérer. C'est tout. Merci beaucoup Bandeko Balandito Komina suka penza ya magazine abiso ezalaki sengo pona biso ko yamba mwana mboka papi matezolo asura à cœur ouvert apesi masolo apesi makanisi na ye na oyo za koleka entre ye na onde mwana nsimi to kukuta na